Bonsoir téléspectateurs. Lelo lisusu toza na kati ya TV na biso Bidor TV ya Mama Bidor TV masolo asika. Toza bongo na Mama Bijou la reine. Ye pa bia ofanda kimia te. Wa kufeza muningane na kati ya musala ndeko na ye. Biso mo to bimonda ba artiste ndé bazana bolingo na bango. Topesi mabeba ya mama mbote Mama la reine. Tomoni yo awa na matanga ya mama na biso mundondo. On dit kaka eloko moke kwei na Congo mobimba ke mama mindondo akufi tozondima te yango tobi tokita sur le terrain totuna bino moko bato ya misala yango nde bosalaka mama mindondo est-ce que c'est vrai mama mindondo akufi eza pasi vraiment ya mindondo ya Solange pardon sangoyele biso nyonso 5 heures ya Solange akufi eza pasi tozo comprendre que eza pasi mama la reine tozo comprendre eza pasi est-ce que okoyebisa biso parce que po to ezotala yo bafani no bazotala yo bafani ya mama Jolie bazotala yo bamama ya poto bapapa ya poto bazotala bazolinga yo nde moto okoloba makambo ya bien oyo etali mama Jolie mama ya Solange azalaki na biso bien ya Solange azalaki yaya na kati ya baleki azalaki mama na kati ya bana alingaki mpe mosala na ye makasi nga nayebi ya Solange kala nayebi ya Solange te nde na mosa ya théâtre parce que nga naza mwana lemba oyo eza letoyi banda oyo ndomoi kati ya lopango wana bayebi bomwana nga bayemama nyonso ya Solange parmi bayaya parmi nakoloba batantine oyo bayebaki nga Bijou akoma apesa na yo na ye apesana autant mosusu mpe na bato bayebaki te ntango ya Solange apesangaka bato bakomprendre Bijou nanga naza nani respect ya ye donc liwa ya Solange na ya moto ayeke te ya biso nakoloba kaka tobongwana mitema mpo na nini toyinana mpo na nini totongana mpo na nini tozala na zuwa mpo liwa yango ezoya kaka ezoloba te tokangi miso okufi tobeti libaku okufi tozoyeba te komi na okobangisa biso na sikoyo mama la reine nani natuna boye mais pourquoi na monde ya baartiste tozo comprendre motongo kufa mingi est-ce que eza jalousie to eza kaka mokano nzambe te na monde na biso tokokufa mingi te eza moto na moto eza ngonga na ye parce que soko oteli na bamama ye mo bato maladi bazebele ngo nakotela mama ye mona fenêtre na nga baoteju ezalaki wana na mama ye mondeko yanga okoka te surtout baero libembe ezokende na morge lokola mayasi donc lokola biso toyebani yango ozomonaki ezoyebanaki moto akufi bon c'est normal baloba parce que ya mondeko pas même une année 2 mois ya Solange akufa azalaki wana organisation ya baprotocole ya makambo nyonso nga na ndo abenge soda makasi parce que abandaki kolemba te na makambo ya biso abandaki kotelema so papa masumu atelemi moto boye atelemi abandaki kotelema en tout cas toperdre mama toperdre ndeko mutu kaka ndenge mama azoloba tozocomprendre baémotion na ye donc bazolobaki baperdre mama mutu donc mutu ya train baoba ekwei na kati ya monde ya baartiste mama la reine ngai natuna est-ce que mama mindondo parce que biso toyebi na komba mindondo mpo ndenge azalaki kojoue est-ce que kojoue ne azalaki kojoue wana azalaki mpenaka moloko ndenge azalaki to yo moto ofani parce que bino naye bozalaki bana lemba azalaki moloko tozotala na bitongo tozotali toza bana mike soki azoloba fomona totali te fo mpena ye mpena oyebite mindondo ya moloko aloba est-ce que azalaki moloko na ndenge ya barole boza kopesa to moloko ne par rapport ya ndenge ya botama na famille na bango bon abandaki koloba basukiso bovandi abandaki koanime azalaki animatrice donc place bovandi biso kosentir ke mindondo aza wana donc abandaki koanime biso donc bokoseka ezalaki est-ce que ndenge abeli mingi to ezalaki po mosusu ekomi tozoka apeke kaka crise akufi tozoka kaka abelaki koti eza akufi tozoka kaka abelaki moke akufi ezalaki 2 jours kaka
Maman Solange akufaki ya 2 jours donc abelikaka 2 jours akufi est ce que nakota moke na vie privé na ye est ce que Maman Solange bala parce que bana poto bani bayiba soki Maman Solange abalaki soki mpe Maman Solange atiki mpe bana soki atiki bana combien te ya Solange atiki bana te ya Solange atiki bana te vie privé na ye ndenge baetape na ye moto nyonso tu azalaki grande dame aza na la vie privé na ye baetape na ye wana ni wana tiki mwana te Melo mwana te eza pasi Melo wana nani yebelana na opesaka merci na mama Olive ndenge azotika biso te moboni azala na biso elongo kolela na biso na bacontribution na ye antuka mama azala na biso mama de na monika mama sociale kotika biso te tozolela mama Monique apesi place na Luanda wana na marte baétoile baza wana mama moyindo baza bato ebele baza wana mpo balela ya na biso ndeko na biso na Luanda. sikoyo mama la reine basukani okoyebisa biso parce que bana poto bazotala baza na besoin kopesa information vrai que toyeba ebembe ya mama Mindondo eza na mort de nini epuis opesa biso programme ekobima jour nini bakolela yango mpe wapi. Ok, merci. Ce qui est changé, semaine où les autres kota le vendredi, de la yoga qui va être la samedi. Mais pour la place précision vraiment exacte. Ce qui est en Afrique, parce que les gars ont vérité et mardi. Donc semaine prochaine, les vendredi, et tout ça. Pour tout il y a la biso, maman la biso, la biso. Merci beaucoup de basukani de ça. Non, le conseil de ça na poto conseil de merci na bato de soutenir biso surtout vraiment maman watika biso maman merci vraiment papa na biso Jantini Mbokula na vice na ye merci na boss Eric Mbamba la Suisse on a battu na monika tika biso te Irène Lengo Tina Seko donc otika biso te soutenir biso tozaka na basi oyo akufi akozonga lisusu te toza na fete te toza na esene te toza na mawa yango ozomona tout le monde aza na baémotion donc eza pasi osoutenir biso ntango toza na bomoi eno ntango tokufi boye tomona te. Merci beaucoup. Là, si vous l'avez dit, Maman Bijou la reine, aza moko ya baartiste ici moi na bango kati ya mosala bana poto bongo Valérie Bessali moni mama Bernadette yanga Karneki mama Olive atiki biso te azokanga biso partout mama Jantini atiki biso te vraiment tous ces bénis na ba soutien na bino nde bozokangisa baartiste vraiment merci beaucoup.